navandisi bino awa, navandisi bino pamba te. Lelo oyo ngai nakende kovanda na mabele eza pamba te mpo nabuta mwana kizengi kolukelalukela ngai makambo na bazamba na bambokwa ngani biloko nyonso ya ndako napesaka mpo naza na eloko te. Etoile, oza mwasi na ngai oyo nabala na pasi. Mwana oyo mwana na nga ye na tuna bebe bana na nga buku ezuloba na malasi racheter le pain car racheter des mauvais tosombaka mapa ntango nguba eza ya kopolo kolia yango te. Ezali bongo tata, yango nazali koloba na yo mpenza papa na ngai. Nayibisaki yo kutu mokolo wana na bana oyo tubota mibale ya basi tubakisa moko obuyaki te. Moko wana ntango mosusu okoki koya mwasi yo oboyi. Na vie ya pasi tokomi na yango ya na mboka. Ubotela nga ba mama yo landaka tata ba makelele nasalaka na nga nasepela nga akoka ba makelele sala ba makelele na yo moko omema ye nga na osimba ye te. Boloba sio boloba sio komo na sio po. Yoki siko mama moni ba biloko yango. Eza papa sio mama sio komo loba sio komo na sio. Tuna baby. Mama yo ezalaka bongo. En plus ya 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 outi na wapi yango na outi na wapi? Na outi na lokota na sio ba ma una sio. Ba ma. Ma biloko ya boye mpe na biloko ya boye so nalobi oyo nga nalobi ata naleki ne na na droit koloba so nalobi oyo nalobi. Eza nde buzoba ya nga tata. Babutu oyo nga na buma bampuli ya bato fani natika yango pela. Bampuli oyo na nga na buma eza nde buzoba na nga. Yango nabuta bino yo eloko te zambo ndenge kokende te ye eloko te mama na yo na ize yonso ize yonso yonso nakobeta oyo yaya mokomosu mama mokomosu nakobeta ye na memanga mbwa tika ye azali yaya na yo makambo yango naloba jour wana tata. Ale eseli yo telema wana papa na okenda epai te kuna sikobapukubaaa na bino tata kosombelo biscuit tata kosombelo biscuit yo mwana yautala mwana pope oyo nasumbelaki oyibi moko wana yo oza litoko oleki bango na litoko yo tata te tata kokata nga maloba boye tata moko mosusu oyo akuta nga na midiembiki mpo na makelele na ye nakufi kaka na kei tata na bino motu esalaka bien te. Ezasi na ngai natamboli na mboka papa na ngai namoni bilanga banyama maziba mpe eza na bato oyo bakengelaka yango ya solo mpe papa na ngai aza bomengo na mboka oyo. Olobi yango princesse na ngai tokoti kuna mboka suka te ngoko mwa tete na bomengo makasi na kati na mboka oyo. Princesse na ngai Sefer ebike tete na komi mokolo. Sefer princesse na ngai mpona obi nanga tete nanga ko mokolo. Olobi ya ndenge mabe te princesse na ngai. Ça va, tovanda tosolo. Princesse. Mais princesse. Sefer. Princesse na ngai. Mpona olobi nanga tete nanga ko mokolo. Nalobaki na ndenge mabe te princesse na ngai. Tobotama mpona kokufa. Mais na souhaite te ke fumu na biso akufa. Princesse na ngai. Sefer. Oyebi ke na bokonzi ya mboka oyo eyingana na mwana mwasi te. Ekosenga na oluka molonga nde akoyinga na bokonzi ya tata na yo. Sefer. Princesse na ngai. Eloko nalingi kozala pene na ngai po pesa nga ba conseil moko malamu. Kasi nayebi ndenge na osolola papa na ngai po eluka nga molongo na ko remplacer na bokonzi na ye. Princesse na ngai. Sefer. Oyebi ke tata nazalaka matata. Sefer. Princesse. Nayebi ke papa na ngai aza matata. Nga moyebi nde nasolola na papa na ngai po nazali mwana moko elikinda akoyokela ngai. Princesse na ngai. Sefer. Na nyonso tosololi abomba ngai. Sefer. Princesse na ngai. Ina mboka papa na ngai inazoko comme osali te inazoko comme ndeko na ngai mwasi nakobomba pa papa na ngai. Merci princesse. Princesse na ngai. Ba plante oyo kitoko eh. Nasepe na plante oyo. Sefer. Princesse na ngai. E plante oyo eutaki pa mama Julie Kenge na Kinshasa. E abaki toko akotindela ngai soki atindeli ngai na olongola oyo ya yo. Tata na bino azali komonisa ngai mpe na pasi. Eh nyonso makelele na makelele nazovanda kimia te. Mama, ngai nayebisaki yo bien makelele ya yaya mokomoso oyo boyo akuta na bomi ye ngai mona midiembiki na kufi na ngai. Salaka bongo taza yaya na yo. Ngai na pesa. Nabia, bonjour. Na poso zwa mbote na bino to tata na bino. Tata, tata uti ozala déplacer. Problème. Lukela nga bengi nga tata na bino mpo makambo na kokomisa mpa fumu. Te kokomisa dodo kono dodo Bengi nga tata na bino. Tata! Tata! Nza gwa mambu nza. Baza koluka tata. Makambo deja esili nini? Nza nza wiza. Nza gwa mambu. Nini? Naye kopesa rapport ya mwana na yo. Mwana auti opanza bilanga na ngai, apanzi na ekuki ya basoso na ngai. Basoso na ngai babungi, bazalaki 5. 3 babungi na ekuki na ngai apanzi ya bilanga na ngai ya bas. Nalobi biso na bino toza mboka moko. Eloko ezoboma biso kaka mapeka likolo. Soki mwana na ngai asali bongo, oye na mimia nyonso na kimia nyonso, nakofuta yango te. Oyambe na esengo nyonso tata. Bon, namoni eloko ya kopia yo eza te. Kamata nazokomisa ngo. Kokomisa ngo mpe ya fumu te tala. Yo kamata ngai liboko okende kopanza sango na ngai mpe ya fumu eloko nini tokobebana tozala me morali bana oyo bawutaki kini balobaki bongo kamata vin wana ganga na nga apanza nango atangisa bebe patricia mais nalobi e nalobi e bazokamata vin oyo prophète Esaïe atindaki na Kisasa bapia yo nasali mabe topesa ye kaka vin wana tata kamata pia ye oyo nyonso eza yo mama soki na ntingu ko ntingu pasi eza yo ntingu e tata untolole ntingu tata vin yango yango tata pesa ye mela vin nazwi me boyeba te soso wana moto apesi yango mama pasasi dinganga pemba yebisa ye tokofuta yo komi kotangela nga bato ya minene oyo osala oyebi bato oyo ngai nasala nga na question 3 jours soso yango emona te kaesana kaesana mpoka oyo okomona dika direte ezakomi motema toza na faute olingaka koganga boyebi te toza na faute na mboka bakoma kodebode na biso si mwana moto apanzi nayesaki otinda ye na kisasa nalobaka neti nalobaka te si ye moto apanzi kokanisaka nga te mboka mboka oyo ngai nabutama na mboka nakula na mboka ngai naza mwana kisasa nayaka naza evena banda kala nazoyebisa fo tosala bolingo ndenge ikeseni bisi awa bana baza te ya kolalela nga yo olingaka bongo kasi nalalelaka yo osepelaka bongo ata pete oyo sapete ayibi ke nasala bolingo ya makasi yo yo oyibi ke ndenge eza boye toza bato pamba te ya solo na kisasa kuna william mbonjo azotindela biso mbongo na dj erneg makiedika tata ntango tokozwa yango esengo Yo pe- feti na feti Bonjour papa. mbote Bokabela yango obe mai na mela. nini mai kamata mai sanswal sanswal kamata mboko ezala kaka boye ntango biso tobandaka mpe ya biso lukwela bango kaka yaka na mai topesa Kama- mopaya Eh. Zile. tata tala bien mona suku ko mama nga na nzala makasi otinda atindanga mingi kokota obimona yo ilema nalobaki kupe na yango oyo kulataka yango te kupe se elemi elemi bosomba mosusu totikelanga mwana oyo eza sukureti na nga tata oyo keba na yo tata napesa na mutu mai ya tata pesa mopaya mai amela mama mai yango odimbisa mpo mai ye ekotonda te biso mikolo oyo mai eza pasi sata azotinda mai te mai azalaki mpe na peti ya tata teninga aza komela mai nyonso totikalaki na yango ekubudi ye Papa boja na kondima mwana bino kobika. nani mwana mwana Kizengi na bino. ah kizengi oyo ngai nazalaka na ye oye topeyi mai sikoyo okomi ntina niveau kofinga kizengi nanga mpona mwana oyo tata mama prophète Gina aye awa abikisa ye asali bamiracle ndenge nini esimba te tala makambo kaka ye kaka ma tata vraiment ondimi mpe nakobikisa ye tala tata bible eloba na biso yesu akoya lokola moto ya liboma makiedika soki tata otali ye komona aza lokola moto ya liboma nde nazomona aza rouge bre Noir. pembe rose nyonso nyonso ekoki na ye tata seka aza moto ya liboma kofingaka ye te Mama. mpo na nga tata moto nasumba mwana wana naza na kondima te mwana na nga kobika mpo nayibi eloko te Akombo obe ya mama ya Nzambe ajili kenga akobika. Yo, tata kamata tata ye nayoka kombo ya Julie Kenge wana lamusa bakoka pene bebosono kamata ye nakamata ye tata eloko moni te me kolubaluba kaka kamatelanga moto wana nazokamata tata oza na mposa ndeko nabika to mesusu bamono tata yo mpe nayibisaki yo na bana na mboka tikelanga ba Ati oyo. tuke kuna tata obenga yo Moto aboyi na ye, moto aboyi na makambo. Obenga yo, osomelela oyo biso te. Tata azobenga yo asombeli yo biscuit tata yeyo tata asombeli yo Osimba ate osimba ate boya. Yaka. Soboyana. Nasombelaka yo telefone oyo. Tata moni tata asombeli yo phone phone. Ya ya munene. Ezosuba. Tika tata bo osombeli ka ye mongo osombeli nga te. Kizengi ama. Yo nde kizengi. So ezosuba na Yakonda sonda. Mwana na ngai. Oh. So papa memela masoda. Oh, nabona ma. Mwana na ngai tuna bebe. Fanda. Mama yito. Fanda wana. Nabala na ata ye. Vanda okobala ye vanda. Vanda eh. Mama bonso. Vanda. So bala ye. Tika makelele. Ozo nino. Yambula mazuko. Papa ya mibale na kotuna boza na kondima. Ngai naza na kondima, naza na kondima. Ndima ezali. Kombo ya tata ya mwana pe elimo mosantu. Tuna. Yaya. Eh? Yaya. Mama, keba soki eloko mabe nalingaka mwana oyo makasi. Yaya. Soki kaka ote. Mama osali ye nini? Simba ye nanu, simba tuna. Mama osali ye nini? Tuna. Yaya. Tuna. Tuna pete connaissance tuna. Papa monteur ekati. Nini kati? Monteur. Moto azalaka na estomac to monteur. Kasi tete ezosala lisusu te. Azopema. Mama so ozali ye nini? Nasala Papa eloko ya mabe ajali te. Donc ndenge akolamuka. Hein? Telema. Papa Telema. okoki otelema. Ye pe telema. Yo telema. Papa, Hein? condition na kopesa bino. Hein? Mwana bino akata koni te. Hein? Ya mibale. Nga moko nazala mwana nga ya mwasi. Akoya na ye akobala ye. Akobala mwana yo. Mwana na ye mwasi na mwana na ngai bakobalana. Akobala ye. Ya misato. Eh. Soki obi akati koni. Eh. Ngai na mwana ngai ya mwasi tokokufa. So akati kaka koni mwana yo na ye bokufi. Ye te. Ye te. Akokata koni te mama. Te akosala yango te. Lamusa ye nde na. Tuna. Yaya. Tuna. Yaya. Tuna. Tata azo bouger. Tu. Tete lamuki tata. Tuna elongwaki. Yaya. Tete na ngai lamuki ko. Tuna oyo nini? Libanga. Oh. Eh. Soki nabeti yo na moto Oh, papa ozokisa nga te. Yaya. Yaya. Tuna. Yaya. Yaya. Tuna. Tata. Tata komeseko tata. Yaya. Yaya. Yaya oyeba ngai. Nayeba. Ah yaya. Ah. Tuna. Tala. Nakiti zamba. Nake kubuka matembe lelo tukudia ndunda na ndunda. Tata tata ata soso te pena tata. Kanga libata ya mama Jani aya nango atoli yango lelo. Ye ye yo pena yaya. Oyeba nga pena yaya. Elema. Tata yaya. Ebongo ngai Ah, na. yaya. Yaya. Mama, oyebi te ndima ete un jour yaya kozonga boye. Mama Yaya. nakosa mai. Mai. Mama, tokenda sokola na ye na mazipa. Eh sokola, lesekela, sokola sokola le. Te akete na ake sokola nga mo. Ah. Osokola yo moko yaya. Yaya osokola yo moko. Non sokola. Ça va kasi kende sokola na mazipa mpo oza salite Tokeka yaya. ake esika ngai. Ça va toki yaya. Mama, Nzambe tozoya ashilikenga sali eh. Mama na nande na nzala fo na. Te, yaya okolia. Nazolambela Mama makembe na ozolamba. fufu. Batia masango. Mama, tozoya te tosokola na mazipa. Princesse na ngai mokonzi awumela na kanda te biso oza baoyo ya yo soki otika biso moto ala na nsima naza te ndeti elenge mwasi nokanga ye na boloko nasalaki eloko te princesse na ngai Sefer, princesse na ngai elingi mwasi mosuku azosibir conséquence na ye na boloko epuis nayokaki bango batongaki ngai yango na fa subir conséquence. Princesse na ngai limbisa ye. Sefer, nayoki yo mpo oza oyo ya ngai so ozalaki oyo ya ngai te moto mosusu nga nayoka te. Merci princesse na ngai sepelaka na ndenge oyokaka ngai mpo naza awa yo nalingaka toujours na nsima mokongo na yo princesse na nga princesse na nga princesse Sefer, princesse na nga elingi mobali wana okende oyebi ye? Nga nayebi ka Noël Ove elingi mobali nayebi ye te nde aza mopaya na kati na mboka oyo. Azali mopaya. Bambolombolo. Oui, princesse. Ekosinga mibona ndenge nini mobali wana? Oui, princesse. Nasani. Batika ngai. Batika ngai. Nasani. Nasani. Nasani nini? Mama. Mama. Ndenge mobali nasali nini okangi boye? Asali eloko te. Efe nini? Full boss. Bosses. Princesse. Oui, princesse. Telema. Obanga pwani. Question na nga liboso. Kombo na ona. Kombo na Chuna baby. Chuna baby. Mbongo nasepela ngo. E question na nga mibale. Est-ce que osepeli kokoma molonga na nga? Te. Bambala mbolo. Oui, princesse. Ekosi ngo nibokanga nga. Eh, natuni question eza mpasi te moboko répondre ye nga na mboka oyo onga princesse lumière nalobaka emoko ata boyaka e soki oboyi kokoma molonga na ngai elokoyebisa tata na kokata oyo elenge mobali question na ngai suka na monoko na ngai ondimi to ondimi te nandimi nandimi oui princesse mobali nasepeli okoma molonga ekasi eloko naosenga yo mokolo ya poso okokutanga na ekuka tata na ngai ozala malamu sikoyo otala ngai oyokani noyo nzela malamu merci babolobolo princesse tozonga na ekuka tata na ngai oui princesse Moto oyo bana tonga balandi kopelisa ezopela te. Elema e. Mama. Yaka nanu. Mama, bano bano pesa moto ngoko libumu so esui daye na nzala mama. Tuka nsiuka. Ah. Kende pa mama Julie kende na mboka kuna osenga allumettes. Ah mama, mboka na biso moko oyebi yango bien osengeli allumettes wapi mama? Kuna nini olinga kotinda te mwana na ngai? Ah, ninga pe bitinda pe mwana na ko. Mama, ya Yaya. Yaya. Tuna nini? Tuna yaya. Nini ye? Yaya tuna baby. Tata nini? Yaya. Nini? Yaya tuna baby. Nini tata? Nini yaya? Yaya. Mama, papa. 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 Yaya. Mama tata za yaya. Papa. Yaya lobaka soki eloko nini ekomeli yo kasi yaya. Tatu Eleki na bendi te. Yaya nini? Ezongi? Leki na belediti. Nini yaya? Tata, yo te tuna baby ane. Papa. Papa nakutela princesse na nzela. Luba nanga princesse ukutani. Maîtriser. Luba nanga princesse asali nini ukutani na ye. Papa. Nakutela princesse na nzela. Princesse. Asali. Abi obala ngai. Tata, tata. Tala omoni kindoki na bino. Omoni kindoki eloko botelinga. Omoni tubo yo. Nakanisi kutu abomi yo kutu tuata zokisi to babeti. na nga tata tubongi. Kubalana na princesse nzaka ve. Tata, tata. abala princesse nga princesse ye moto auti okoma kizenga abongi kaka sikoyo nga princesse afina ye balisu na opepe mbote boye abetaka na yo tata vova nanu soki yo basepeli na yo ti yiba moto mabe mpe bakusala nini bakusepela tata tata ndenge princesse asepeli na yo oyibi desu obiki oza mobali yiba mama wana alobaka ete mokolo yo okokata nzete ye na mwana ne bakoku bakokufa eske sikoyo ndenge eza boye soki akati nzete mama wana na mwana na ye bakufi yo kobalana na princesse te. Tokokoma ekozala bien te. Ekozala bien te. Ale kamata yango. Papa ayebisi nga kutu mokolo na sabata nakende kotala ye kuna na ndako na bango mpe nazwa biloko ya kolia. Mwana mayele. Ok. Yiba yango mpe. Tolingi tolia soso kala. Tolia soso kala. Tata nazwa koni tata. Zwe. Zwa koni ya kata. Nga nakanisi kutu soki ndoki moko nini ozwi. Biloko esengo. Papa, po ayebisi nga so na bali ete akatanga mutu. Kasi yo moko oyoki te alobi soki obali ete akokata yo mutu. Na mama na yo tokokende kosouffrir na eloko moko ezanga te noyoki. Solo. Un très bon fils. Eza bongo tata. Nakusepela makasi. Nakusepela soki batindi yo kaka. Tata nazozo koni tata. Kamata yango. Tata. Siko koni onga na okata eza po ani. Eza po na soki ozokata yango. Bango bato oyo babikisaki yo. Ye na mwana ne bakufa. Biso totikala le. Libala na yo esalama le. Yaya, mo soki okati koni, yataka pato banda na kangama nango. Pesa ye. Azokata tata nga na kaka bodi oyo yango na kaka nango butu moi. Nakende bisa. Nakende na mai kaka yango. Oyo bana wana na kisasa baluba tukulongula. Papa nakata koni. Kata koni. Papa nakata po noko nanga gelo olobi azwa mbongo. Kata koni. Yango wana. Tobongi esili mama, mama nde eza esili. Nga nakomi na kolata ba veste. Ah, vi na biso ebongi mama. Ah, mama te, nga pena biloko susu ya ka Zero mama, zero moko, zero mama. Ah, yeah. Boleblo na po ani no. Tata nyonso mpona o tata. Yo mpe so moto akosa te na ba juif ozokana. Ozongisengi ndeni. Nakanisaki soki yokati koni bakufi nde biso tobongi. Tala makambo likomi. Boti oboma oboma mpo anini olina yo pelo.